Ndenge bozali komona Simba Benda zongisa Chakal Boy opesi mbombo a boy entre ba elemo mibale ya la police routière oyo communément appelé baroulage à la ville province de Kinshasa nande komobali oyo ya wewa boeba ke azali na ye moyibite kasi landa lisolo na quartier elenge sa la commune ya Ngiringiri na bavula oyo ezali kobeta mikolo oyo nzela ezalaka lisusu malonga te bino moko botala ndenge mayi etondi na balabala neti kaka kalamu awa soki mpe otie ndobo mbisi akoki mpe kobima avandi abule na cadre ya article 15 de brouillez-vous asali mwa pont oyo kaka ndenge bozali komona ya mabaya mpo bato bakatisa na nga mosusu awa avant okatisa opesi mwa 100 francs to mpe mwa 200 francs na yo nsima nde oleki ndeti yo kozala nini totuni gal eza moto asalaka bagalette to eza gan ya bagardien bon eza gan ya moto asalaka ya bagardien te eza mpe gan ya bagalette mais eza bon tokobenga lokola gam mo boye sato ya mafuta nasalela gam na nga mafuta Mama Sisi, yebisa biso gal. Eza bato basalaka ba galette, to eza ba gan ya ba gardien. Eza ba gan ya bata wenze. Oui, trésor. Bonnie. Ouais, ça va. Biso ato anzala, to un bloc reliété. Non, trésor, ne te jouez pas avec moi. Bo saka nanga te kominine. Hein? Aziza ou tchobenga nga, oh, yaya, loka roulieza te. Carmia Benanga Kuna Yaya Tolambite. Au juste, j'ai envoyé moi, on a tenu 300 euros pour la provision. Mais vous avez besoin de l'eau. L'eau, car on a des biens, moi, pour l'eau, on les a tenus en provision. Toi, maman, tiens, la provision, on a coûté. Ne te joue pas avec moi, l'argent en Europe, je te ramasse pas dans le dessous du trou du sourire, papa. Tala, bossala le sous le cola en sté, cuisine à biso. Et bon, ici, les bandes de conabino, nabamas à nabino, mercamboya qui toque. Pour la consomme à biloko, namokil mobimba. Consultez notre site internet ou téléchargez l'application Cuisine Abisso, topez beau s'abonner na page Facebook, Twitter, Instagram, to YouTube, topez beau bengana numéro ya Cuisine Abisso. Cuisine Abisso. Et que comme il s'habille loko nabino, naba famille nabino, paye pas ba master nabino, na Kinshasa. Surtout, profitez de la formule Abisso, pack poéza très avantageux. Voilà, beau samboué, pas question de comme ça, je paye l'argent. On vous guinote de la nourriture là-bas. Je vais consommer les bagues ici. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, Bayeli Bisso gratuité à santé. Bazali Kotonga va centre de santé, naba quartier inhospitalier à ville à Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala est bandit déjà na Kindele, pe na Maloku. Yope, sala lokola baninga, na 10 euros, 100 euros, 1000 euros na yo, contribuye pour na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video na description, okomo na lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte, et kofungole la page oyo. Cliquez na je contribue, otie montant au kokoka. Aucun mode de paiement, soit PayPal, ton compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, Bayeli Bisso, gratuité à 100. Kinshasa, Brazzaville, pe diaspora, mbote. Merci na confiance, pe fidélité, oyo bozali toujours, kopé sa na ba étoile, ya communication, pona kolanda. Magazine Kin Lartus proche ya population ya Kinshasa po na kotali sabino ba réalité nini oyo tozali ko vivre po ba kondia mboka ba ba bongo koluka solution nazali na plaisir ya ko présenter ya lelo po na bino basanga lelo to fungola yango po na ko sabino ke ministre ya communication et média Patrick Muyaya asalaki message moko mukula lobby na otali bongo 4e vague ya COVID-19 awa na mboka na biso République démocratique du Congo, ba mesure misusu et baksamaki. Elisabeth Kumbi, pesa biso ba détail.
ministre de la communication et média Patrick Muyaya a annoncé qu'il obi dimanche 5 décembre 2021 actualisation et bas mesures et prévention et lutte contre pandémie à COVID-19. Bipa iwa piba mesure o ezwa mi suite ya progression légère ya baka ya COVID awa na RDC pe apparition ya variant moko ya sika na kombo ya Omicron. Na yango, ba mesure yango ezali, port obligatoire na correct ya ba masque na ba lieu public nyonso, renforcement ya ba dispositif na entrée ya ba édifice pour na prise ya température, pour na ba voyageurs ko présenter na ba frontière test COVID négatif o ezali en déant 72 heures pe ba mesure misusu. Kasi constant to sali ezali que na quelques coins ya capitale population bazali nanu inconscient pe ignorant n'existence ya maladie oyo. Po ezali mutu nyonso te oyo ezali ko respecter ba mesure yango surtout na o etali port obligatoire pe correct ya masque. To kosinga kaka na gouvernement ya kosala suivi sur terrain po na koyeba soki ba mesure oyo bazui ezali vraiment respecté. Pe na ngambu na biso population to mibatela tout en respectant ba geste barrière po coronavirus ezali vraiment réalité. Nasima un message au ministre de la communication et média Patrick Muyaya asalaki population ya ville province de Kinshasa batikala ki simate ba communiquer ki boye na micro ya Victor Jonathan Sukami Elongo na Elisabeth Kumbi. Pona ngai ezali malam ezali pona intérêt na biso et d'abord ngai moko ndenge na jali awa na jali formateur na entreprise Rayon Vert. Na sala ka sensibilisation ya coronavirus e na zana boye bike maladie oyo ezali ko existe alors ezali malamu pona ngai mesure gouvernement ju wana na pesio raison batu wana bazana boye bite même ngai moko pe vendredi na sala ki na masina na yo kita na mumbele alors je me suis senti gêné. La bango nyos masque ezate kaka ngai moko et puis un certain moment na mona ike na sala ngai moko na longoli masque na tse na poche et sala nga son kuna ta mutu moko azo ko cha masque te wana nde ko sima te parce que les ana biso ba ton su to za ba coopera to lia ka pona ko so ki na bimite par jour na rolia te siko so na bimite na rolia te siko so ba kangili susu to ko zala ndenge ni nambo. A président qui plénière, il y a week-end Oyokuna na assemblée provinciale ya Kinshasa, honorable rapporteur adjoint Marie-Kiette Mutinga, balobela ki na oetali bongo accès na reddition ya ba compte ya ville province ya Kinshasa. Il gana ki nengenini Cécile Mwanza azalaki wana. Honorable rapporteur adjointe de l'Assemblée provinciale ya Kinshasa, Marie-Kiette Mutinga, a présidé qui plénière week-end et l'équi, bipa yuwa pi balobela qui accès sur édition yaba compte ya ville province ya Kinshasa, pour na exercice 2020. Ministre provincial en charge ya finance, Jean Vundi, a lobi ke oyo ba sali et zali ba construction yaba hauteur secondaire, ba financé, pour na construction na yango. Pe bazali ko s'occuper na salubrité po yango nde zali musala makasi oyo gouvernement provincial esengeli esala. Édition des comptes de la ville de Kinshasa pour l'exercice 2020 est déclaré recevable par l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Si maya débat pe délibération entre députés provinciaux, reddition des comptes ya ville province ya Kinshasa ezala ki bongo jugé recevable. Kaka nenge honorable présidente ya séance Marie-Kiette Mutinga a pesi ba précision awa pona koloba ke yango ezali penza déclaré recevable. Yango ekozala transmis na commission Ecofin ya assemblée provinciale ya Kinshasa pona examen moko approfondi. Tracasserie policière. Alors la ville province à Kinshasa, ils allaient continuer à faire les makasi. Tous allaient na commune ya Kasavu buna direction Gambela. Kuka moi, binu mbutal. Ndenge bozali komona Simba Benda, Zongisa, Chakal Boy, Ope Simba Mboa Boy, entre ba élément mibale, ya la police routière Oyo, communément appelé baroulage, à la ville province à Kinshasa. Nande komobali Oyo, ya wewa, boeba ke wazali na ye moibite, kasilanda li solo,
Événement yango salemi awa na direction Gambela na commune ya Kasavubu bipai wapi mwana mobali oyo azalaki bongo interpellé et pas ya ba élément ya police ya circulation routière oyo pambate azalaki kobula na lipapa kasi tango ba interpellé ye o papa yaka awa awa babulaka na lipapa te ndenge mibeko epesama ye pe na tourna ya lobite lipapa to yebi balataka yango na ville T mais awa na roi ko bula normal ndenge tozana biso na cité malamoko oh papa bongo te tokende bureau ye pa boy tokende bureau te babandi ko bendana tellement bazalaki na bango pe basi acheli bango esprit a boy ko kende population ba e ko intervenir ndenge bozali komona tozali awa liboso ya maison combattant na commune ya Kasavubu na direction Gambela simba benda zongisa chakal ekoti wana tellement précieux comme qui makasi mwana mobali oyo kutu a risqué ko simba na nzoto madame oyo azalaki en plein service lokola pe idéologie intimidation zalaka ndenge bozali komona ba téléphone ebimi pona kobenga intervention kasi to interpeller kaka na ba agent na biso oyo bazalaka na nzela pona kotia ordre esengeli kosalaka yango malamu olie ezala ya boye bitumba entre bino na ba chauffeur soit na ba wawa ezalaka kitoko te ata muke na bandeko na biso pe oyo bazalaka na nzela soki ba interpeller yo tchana mupanzi yoka bango mais mingi mingi ezalaka mabe oka botoke biro soit toke na kwa mongo boye 50,000 100,000 francs congolais et bimi wana oleli pe belé kitoko te boete na district ya Tchangu boye bako ba chauffeur et belé ba respectaka code de la route te bisika yo esengeli ba telema bango ba telema ka te pe ezalaka vice versa ba kondi ya PCR boluka kosala quelque chose po boye ezali kitoko te tala tozali na district ya Tchangu entre ba commune ya Njili na ya Masina na se ya saut de mouton oyo basala yango awa na marché de la liberté mingi mingi babengaka yango bitabe epai ya bakinois ndenge bozali komona ba reporter bakitaki koto mpona kosala constat kasi ezali pasi pe mawa ndenge bozali komona koto oyo code de la route ezalaka respecte te ata muke ndenge toyebi idéologie ya saut de mouton oyo bachauffeur nyonso oyo bawutaka likolo babande ya aller na ya retour ezalaka kaka po na koleka na swabala mbala moko sans pour autant koparke kasi bachauffeur ya kote oyo toyebaka te soki ezalaka problème nini botala bakoya kaka na bande oyo kowuta likolo ya saut de mouton akokoma awa na katikati atelemi akitisi client kitoko sans problème mutu pe akoinkiete ye azali te donc kote oyo code de la route ezalaka bafoue na ndenge kosakana te botala baroulage na ngambo na bango bien concentré bazali kokongola pe kosenga mbongo epai ya bachauffeur oyo baparke mopandi pasi pe mawa yango tokointerpele kaka epai ya bakondi ya la police ya circulation routière ya ville province ya Kinshasa mingi mingi ba oyo bazali kogere secteur ya Tchangu kote oyo bayebana nu kolandela dossier yango po ederangeaka makasi awa sikoyo imagine mutu oyo azalaki likolo saut de mouton aza kokita na vitesse croyant que nzela ezali polele ntango akokoma awa nzoka nde surtout bachauffeur ya ba 207 oyo matoyi mangongi bakokitisa mutu kaka wana soki likama ya makasi eselemi ekozala boni yango ata bandeko na biso ya diaspora balobaka soki okumbi awa na Kinshasa seke vraiment oza mobali boete na commune ya Ngiringiri likolo ya pont Luza article 15 ebotami wana nsima ya mvula oyo ebetaki mokolo ya lobi Jourdain Ndeko azalaki wana mpona compte ya magazine Kin Lartus apesi ba détail na reportage pe commentaire ya Cécile Mwanta ntango bisika misusu bajeune bazali kolela pe kosenga sombela ngai pesanga kabelanga
Prez tozali kolia tenzo kande, jen oyo atimbeli na ye, a monike na kartye elenge sa la komini yangiringiri, na pavula oyo ezali kobeta mikolo oyo nzela ezala kalisusu malongate. Bino mokobota la nenge mayi etoni na balabala, neti kaka kalamu awa soki pe otiendobo mbisi ya kokipe kobima. Avandi abule na kadre ya article 15 de Wuyevu, asali mwa pon oyo kaka nenge bozali komona, ya mabaya po batu bakatisa na nga mususu. Awa avant okatisa, ope 6 mois 100 francs, tope mwa 200 francs na yo simane oleki. Yamu batu wakumu batu wakumu leka mwe mele, teo samsema kansina ba ide vande kuna mga kafye, teo sa ba pon oyo po awa ba wakumu sila bi sote. To tia mwa toko mwa 200 ba 100 francs, batu pe ba zangi pe, bazo leka na bango, mwa sengi pa leka ina ye, bon. Sila po si mwa bi soka batu ba leka, kaka. Awa penza na elenge sa ba depite mbala oyo e koza la lisu likolo ya lisu po batu ba vota bino bo sundola bango na propre sa na bango ba kondi ya mboka ba zali pe ko beta yango vre kara kasi ba jeune ya boye e sengeli ko encourager pe ko soutenir bango na koya ko sala po pe ko bongisa nzela na ndenge e sengeli bo ete Et comme il a été mon coup, il y a délabrement très très avancé. Route Père Jean Touzali, na commune ya Kimbanteke, na quartier Mokali. Population ya Kuna, Bazali Kolela, Pasipi Mawa. Touzali, na commune ya Kimbanteke, na route Père Jean, na quartier Mokali, ndenge Bazali Komo, na ba reporter na biso, Bakitaki Awa. Constate au sali ezali que côté oyo bon di melangai nzela ezali yakobe bana ndenge kosakana te ezali nini selon population oyo bazali na kanda ya kosakana te ba pesa gibiso ba information pona koloba que nzela na bango côté oyo ezalaka kitoko na kala kasi lokola bazali ki kosala misala pona kocha ba poto ya haute tension ya courant nde ba bwakaka mabanga pe ba engin banaka kolekana Yangonde sala kenzela oyo ebeba e sali bamvula ebele bakondi enkipakara oyo wapi ndenge bozali komona bandaku etikali kaka mukie ndeti oyo ekoya boutique wana kutu kulubaten balabala ekoma na ndenge ya kobeba place kutu ya kotamboleza la susto ya malunga soki mvula eindi population balelaka makasi po kala mingi te bandaku ya kotobondi belangai ekolimwa awa ndenge bozali komona Bazui ba sac na banzete ya bambu bakale na idéologie kaka ya ko protéger po kala mingi ya wate ekoza la catastrophique kasi boye ba ke awa lokola balingaka na bango koloba te moko ya ba reporter na biso amenga ki kotondre population micro tellement bazalaki na kanda ya kosakana te balanda ye mangu po sababu maye selon population balobi ke bazali kosela ba député Oyo bako yeli sous kote oyo pona ko postuler po ba pesa bango ba promesse e belé oyo etikala nanu kozala réaliser ata mon côté donc mbala oyo bazali kozela bino e ba député bo faire trop attention po soki espoir 4 kam moko ba reporter na biso balanda ki lokola ba boma e bango bino ba député bo mona loin po hey dia tulubi bo ete Tokende na province ya Congo Central po na ko sebino ke population ya quartier Disengo Moka na village Ntsonankulu na territoire ya Mbanzangungu bazana ba difficulté ya makasi na o etali bongo pénurie ya eau potable Bondi Mvukulu chef terre azalaki wana po na compte ya magazine Kin Lartus pe ya pesi ba détail na reportage pe commentaire po yo Difficulté ya eau potable nde ezali ka majeur ya population ya quartier di Sengomoka awa tozali na village Sonankulu na territoire ya Mbanzangungu na province ya Congo Central ndenge ka bozali komona libulu oyo
yango nde eservaka population oyo bautaka de partout na quartier di Singomoka po bazwa mayi. Kasi soki otali pe couleur yango salite na ndenge moko ya nyama e bongo soki olingi pe kokende kotoka yango ndimelanga ke il faut osala trajet moko ya molayi bangomba oyo population banyoka makana yango chaque jour. Tala neti mama oyo azali kobundana na mayi na ye na motu kasi azali na choix te. Il faut kaka ke na mayi na ndako po asala na yango misala na miko ya magazine kin l'artiste boyoka ndenge ba mama baleli biso susi nzoka ya mayi. Quel est le coup de ma soumaïté? Écoute, un tongo, ma panty porte-porte, mais on peut la salité à dormir. Tu vois, un souci, on va conduire. Mais tu as absolument comme un maille. Souci, c'est un maille. Souci, c'est un maille. En tout cas, gouvernement provincial, il y a Congo central. Et c'est un ami, nous vraiment qu'on sale à quelque chose pour notre dossier Oyo. Pour qu'on tire la population, qu'on vive dans la situation à Boye. Et ça, vraiment normalité. N'a pas tout nini. Boye Bella. Et comment rendez-vous per référence yaba kinois ba brazzavillois Afrique mobimba pe diaspora rubrique nabino bouluek plus plus original en mode 4G motuna yalele zeli nini landa surtout kamatalesu et loza na mote bouluek ende kindoki kati na nkolo mbote bana ki kombo na nga Isaac Mbadu monteur ya magazine King Artist motuna na nga ya bouluek ya mokola lele zake gal. Et ça, moto à ça, la galette, to, baga, ya ba gardien. Pour répondre à Wana question vraiment wana le kelinga. Logo bandelango. Yango to lobi boye. Et ça na bato basala ba galette. Et puis et ça pe na ba gardien balata ba gang. Yango to tuni gal. Et ça moto à ça la ba galette, to et ça ba gardien ba gang. Ba gang ya ba gardien. Te wanga nga na yebi ya ba gardien. Naebi Abakardin. Naebi Abakardin. Richard. Olobi? Richard. Ndego Richard, yebi sabiso gal. Eza mouto asala raba galette. To eza bagan ya bagardien. Eza bagan ya bagardien. Olobi? Eza bagan bagardien. Eza bagan bagardien. To eza mouto asala raba galette. Gal eza. Mikobo bima watu na mutu. Olobi? Eza mikobo bima watu na mutu. Gal, eza sous forme ya makodia. Bima watu na mutu. Makodia. Pardon? Gal, eza mutu asala ba galette. To eza gan ya ba gardien. Te, gan eza gan ya ba galette. Te, eza pe gan ya ba gardien te. Justement, ils ont gagné, soit tu vas au métier, soit tu vas gagner au yo, tu vas gagner, tu vas mettre la balle. Olobi? Nego Frelin? Fernand. Nego Yabisabiso, Nego Fernand Yabisabiso. Gal, ils ont gagné, il y a un gardien, ton mouton a salé à la galette. Ngai, nasa ata bagalette. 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 Les yeux rouges en into tuni gal. Eza mutu asala ra bagalette to eza gan ya bagardien. Bon, eza gan ya mutu asala kiki ya bagardien te eza pe gan ya bagalette mais eza bon, to ko bien alo ko gam mo bo eza to ya mafuta. Na sale la gam na nga mafuta. Emma Mutombo. Ndeko Emma ebisabiso gal. Eza gal. Tombola mon chapeau ndeko Emma. Ndeko Emma ebisabiso gal. Eza mutu asala ka bagalette to eza bagan ya bagardien. Gal. Faut expliquer bien gal. Olobi gal. Gal. Eza Eza ni muto yo. Azo sala bakalette et apene muto a salité kalese loke exemple place moko boye bache barrière yango to benga au calme et place ni bache barrière comme exemple to comme pense comme exemple awa na awa pa biso bache barrière place wana so bache barrière moyo leke zate c'est que basani bakale yo moyo leka izate calme. Comment on a mossé? Nego mossé, et bisabiso gal. Et ça, moutou à salarabagalette.
Gardien. Maman Sissi, yebisa biso gal. Eza bato basala ba galette, to eza ba gant ya ba gardien. Eza ba gant ya bata wenzi. Bouloye que bliss bliss ne tombera jamais, ça c'est l'original, parole du maître. Ça parle Pitro. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître. Boseki na bandaku bokangami bapandi bouloye que plus plus original. Et côté la kibino kasi stylo, na carnet toujours pebeni po na konote bonne réponse. Bokanga. Pe bosimba yango malamuke gal ezali kaka ba démangeaison oyo salaka mutu na loposo tope na nzoto oyo tobengaka na lingala makwanza na bandi bo comprendre pe bozu leçon awande na komi na suka ya présentation ya magazine Kin Lartus oyo nazalaki na plaisir ya ko présenter yango po na bino tozali bongo na ba page rose oyo joyeux anniversaire et pa ya pasteur Eli Chiswaka, il y a Église de la Compassion, Extension Kintambo, Oyo Botama Lelo, Nzambe Zalanawa Mingi Nabujimoko, Oyo Ubakisi, Nabomo Inayo, Pasteur Eli Chiswaka, que du bonheur, mon pasteur Pelisusu, te souhaite un joyeux anniversaire, et pas ya maman Joséphine Masongolo, Oyo Kokisi, 64 ans, mon collègue Lelo, Nzambe Zalanawa Mingi Nabujimoko, Oyo, Obakisi na bomo inayo, maman Joséphine Masongolo. To clôturé ba page rose, po na ko souhaité heureux anniversaire et pa ya Nova Makiese. Monsieur Kibokolo oyope a bakisi bujimoko na bomo inayo mokula lelo, nzambe ya zala na yo mingi. Na bujimoko oyo bakisi na bomo inayo, Nova Makiese, Monsieur Kibokolo. Awa ande na komi na suka, bopesi merci. Na équipe technique pe rédactionnelle diaspora bo mesanana magazine nabino Kin Lartus. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autre événement. La maison Stellman vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83. Ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.